Nini sans ignorer soki dejà soki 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 dejà kaka mbondo asengaki SOS epa Bellevue mm. nde nayebi bazanga nyonso balobelaka Bellevue wana mm. baka bani na ba émission olobi bazanga nyonso balobelaka Bellevue wana mm. baka bani na ba émission tonton Zuma on se voit mm. parfois nous sommes des bantous okay. moto déjà ça ozoki se na ba propos na yo to tobongisa te tosala yango bien mm. mbondo déjà ça lekisela Bellevue da maloba okay. Donc mbongo ya Bellevue kozala kaka la bienvenue te pa mbondo na ye moko mpe Bellevue ata so apesi mpe mbongo pa mbondo mm. apesa mpe na bamitema misato na motema ke ya 12 awenge balinga kolatisa mama bango makambo oyo etali ye te mm. balinga kokotisa na kati ya babétise moko boye yango soki efingisa mpe mama bango na kidiba. Très bien. Mais tonzuma makambo nde ekende kokosa ba age oyo kitoko mm. te tokoma na niveau moko peut-être mpe ke bokomi kowangana na baparent na bino na bana bobota age nini abota mwana 41 ans. Boso mwana 41 ya 55 ans, soki mwana abota mwana na 10 ans. Na 10 ans. Abota mwana 10 ans azali to 15 ans. Peut-être 15 ans. 15 ans, c'est bon. Mais 10 ans. Peut-être ya ba violaka ye. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Wana tshona nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye basali yo pedicure makolo nyonso ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo awa na Camps Beauty Brazzaville na 123 Avenue Ampère. Ampère. 123 commune ya Bakongo. Awa ezalaka bongo te oloba mabe oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo donc awa mpona make-up ba perruque kitoko donc ezwaka espace na make-up nde esalama awa donc awa ozala desi te. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa ba marié, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout location ta voile eza na kati ya Brazzaville. Donc Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, Ampère, avenue Ampère 123 Bakongo. Check. Boya ye makambo eza. Bonjour, bonsoir, très cher abonné. Bonjour, bonsoir, na abonné fidèle na biso surtout. C'est bien moi, votre humble serviteur. Autrement dit, Zuma Ntumba, le défendeur ya ba mama aya ya baksenga susu. FARDC de la presse, papa Zuma aya kapamba te. Tant que vraiment tu as bossé que musala et bien biso. En tout cas, na pesi ba meilleur vœu nanga à tous nos abonnés, hein, na abonnés fidèles na biso surtout et surtout à tous les abakouk de père et de mère. En tout cas, ba meilleur vœu na bino, place bozali tika Nzambe afumuki mbangu, Nzambe ataonda a batela bino pona année oyo tosisa ngo vraiment malamu. Makambo ya koloba lelo ezali bandeko. Lelo naza na invité na ngai, lelo ezali Décarré, ye moto azali mpenza invité na ngai, moto omeka kosolola na actualité oyo etali makambo ya théâtre. Tozoka affaire ya ba âge, ba yaya ba fêter ba âge ya ba 55 ans, mais bandeko mosusu bakoboya. Toyoki susu ke oui, ndeko Dipine, ndeko Bella apesaka ye 2000 $. Mais 2000 $ sans vidéo, epa côté ya Bella ezalaka te, ya 2000 $ sans vidéo epa Bella ezalaka te. Kutu président na biso Charlie Ndonga vie de l'un kaka visite ya pamba kaka boye mwa enveloppe moko ya moke vidéo esalami. En tout cas tokosoma makambo ebele. Qu'est-ce qui se passe entre ndeko Décarré na bandeko ya famille Liboma? Parce que moi ba, ba moi ba koloba e kofingama OPD ou ba kofinga lolenge nyonso tout tokosolola nyonso tout. Mais moi je dis à tout le monde, serrez vos ceintures parce que il y aura beaucoup de gens oyo bakozala choqués na ba propos oyo bima lelo. Eza ba propos ya décembre oyo tozo clôturer nango année 2023. Merci beaucoup na bana mambo réalisateur Moïse Tumba Fungola bamona invité na ngai ya mokolo lelo. Mbote Décarré. Bonjour tonton Zuma. Ça va? Ça va bien, joyeux Noël, bonne année. Joyeux Noël, bonne année, bonne année. Ba meilleur vœu na yo. Meilleur vœu, meilleur vœu, bonne année. Kala na Zuma télévision. Meilleur vœu, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël à tout le monde batala biso, joyeux Noël à yo, meilleur vœu. Année bandaki na janvier, toke malé malé maintenant aussi ça, pesi Nzambe merci. Babatela biso, merci pe na yo ndo penser na nga chaque fois même si tout ça ba programme ebele mais ratara. Quand on ba programme même si je suis malade. Nous les abakou to za to comprendre facilement. Je dit en fait. Ah ouais. Avantage biso ko yango wana. Avantage parce que des avantages na bon pas ba ba to ba biso te na ngambo na bango. Suka. On a des avantages déjà. Ya ba lo ba rama ba lokuta chaque Garçon jour. par choc. 1m70. Likambo eza monene. 1 mètre 70. Suka. Garçon tout droit. Oka. Sans défaut. Suka. Naza monene na katange na musu na muluba na muswahili. Omoni mobali okomisi nzambe. Naka muluba na muswahili na pete. Na olinga na bongo. Vraiment. Ebata masanga Jérémy Chabani apesi mo. Bidi kamso tout ba katange to ra boy to ra pete. Donc toi différent, toi marque on dirait bandeza era sala sa za tambe. Papa ba décarré ba ba YouTube photo tchema longi boule, photo tchema par choc, photo tchema kingo mwambe katana to tchema 1m70. Donc c'est bon déjà. Eza mama moko asepelaka na yo lorsque tu parles, babi papa Zuma, nasepelaka na yo na tonton wana mingi. Eza mama koko na ngai, mama Zozo na kati ya Inde, asepela na yo Aïe, mingi. nyapela lela mama Zozo na Inde. Meilleur vœu joyeux Noël, babi boss lady. Faut te marquer boss lady. Ah, ouais. Par rapport à mama Zozo na Inde, Moto meilleur atika vœu. dollar na défaut. Oh, mazo bada 500 mata, na 500 en piété. Mama Zozo 500 mata. Inde. Donc meilleur vœu na ye, bonne année, famille mobimba depuis Inde kuna tolinga ke pe trop ya mingi. Vraiment. Au décarré bashi ya garçon 1m70 na na par choc kingo ekatana mwambe. Vraiment. Donc voilà. Merci beaucoup, toza na décarré, napesi ba meilleur vœu na ngai na président Yoshua, président ya tout Président les Yoshua, Abakouk. meilleur vœu na ye pe. Donc ba meilleur vœu, meilleur vœu suna mama Elimbize, hymne Mama national. Elimbize, meilleur vœu. Meilleur vœu, mama, meilleur vœu suna mama Fima Emba, mama meilleur Fima vœu, Emba, mama baba Fima couple de père et de mère. Maman, maman Mais faut ça émission moi tellement 10 minutes moi ba meilleur vœu ka ba Ba meilleur ba vœu, et ça fait moi bien. Par rapport idée ka par rapport à fin d'année ba meilleur vœu. Toi ka na autorité na numéro autorité morale numéro 1, numéro 1 ba théâtre nyonso, basto mibali numéro 1, Olobi? numéro 1 ya ba théâtre ya basta mibali si la biso to bana ye to kisa Bela Oboya. To kisa ah bon ba batala na TV te ya. Bon nyonso batala sila, nyonso sa succès lelo batala sila na TV. R sila bandi théâtre au bouger ba tobe ba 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 chez les parents, ba ba na ba placement ba placement ndenge mabe te ba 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 milie mo ba reculer. Vraiment. Bato basa succès lelo. Est-ce ça succès est-ce va na Gombe. Boka ya gabita na te. Est-ce va na Gombe na français na eza différent na muto ba français. Tala on force pas des choses. Quand on connaît, on connaît. Quand on connaît pas, on apprend. So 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 boy quoi apprendre ça qui motive, ya bato be bazo koya bazo kufa na ba shit mabe. Très bien. Si elle ne force pas, à forcer ça numéro 1. Très bien. Azala fidèle au na poste ne pesa ba chaka papa pe lombe. Avanda avant elle monitane koki, elle ti mona mona nyonso abotamaka avandaka angulumaka abwaka lokolo moko abwaka lokolo mibale asali diarrhée, excusez-moi des termes, après atamboli akei. Déjà basila pe bongo sikoyo lelo koma numéro 1 s'imposa bacomédien nyonso à l'exception des personnes nayebi ke sila numéro 1 na biso bongo na obwanga nango. Vraiment. Merci beaucoup tozokende toujours mama Zozo na kati ya Inde, ba Mama meilleur Zozo na vœu na Inde. yo, topesi no meilleur vœu. Émission eza spéciale ya Mama Zozo na Inde. Émission eza Meilleur dédiée vœu, mingi mingi na meilleur mama vœu na Zozo. En tout Inde, cas, boss lady. Merci beaucoup na bandeko nyonso surtout oyo bozo soutenir toujours Fondation Lisungi ya Papa Zuma bana Mais bitike namonaki wana. yango na statut, Vraiment, j'ai vraiment toliaki aimé. wana. Donc, Ezalaki le 25, ouais, non? ouais. En tout cas, Babakouk ba souteniraki. Vraiment. Babakouk Ezalaki ba malamu, bakotika eza te, kaka bako bongo, continuer hein. toujours bonne année, bako fêter na bana wana ensemble. En tout cas, ba meilleur vœu na bandeko Meilleur vœu nyonso na tout. batala Merci biso. beaucoup. Mais toba nanu, premier sujet biso Mbondo entre la vie ou la mort. Tozoba te, qu'est-ce qui se passe dans le dossier ya Mbondo? Babi Mbondo asengi Bela Mbongo. Mbondo asengi Bela Mbongo, eluki mwa polémique. Qu'est-ce qui se passe dans le dossier ya Mbondo? Nazonga namona émission oyo Mbondo asali asengi Bela Mbongo. Depuis nayoka lisolo yango lobi, nabengai Dorcas Bolokoko. Nabengai Dorcas, namonaki pa MK, nayoki MK nda oloba. Nabengi nakomeli nasali Bolokoko voice onde Bolokoko na répondre, a répondre nga te, je sais pas funa ta téléphone na nga. Bref, nangi naloba eloko moko, tonton Zuma. Omoni toleka na télévision mpe boye. Eloko moko Karine Mokonzi alobaka bake, il faut yeba place otelemela. Très bien. De 1, de 2, il faut yeba alliance tozalaka ndeni na Nzambe. Très bien. Attends, attends, on a des sortes. Toi, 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 tosala émission, tolobi, tolobi, tosi, totia na YouTube. Très Mais bien. bato mosusu peut-être baprofondisa YouTube na bango. Très bien. Est-ce que faut yeba ke banda année ebandaki, banda janvier ti décembre, est-ce que pasteur ali ata 100 francs na yo? C'est Est-ce que ça. pasteur ali ata du soso na yo? Est-ce que pasteur, est-ce que Vraiment. pasteur, est-ce que tu as offrande na église? Bato bakenda na bango église pété. Très bien. Là c'est entre parenthèses. Déjà bonne guérison na Mbondo akotala pe biso. Mais na likambo babi ke Mbondo asengi soki SOS c'est pas, Et pas ya Bella. Bella. Déjà tout se voyait la face pétée. Ni ne sans ignorer soki déjà soki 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 déjà kaka Mbondo asengaki SOS et pas Bellevie. Nde nayebi bazanga nyonso balobelaka Bellevie wana. Baka bana ba émission. Olobi? Bazanga nyonso balobelaka Bellevie wana. Baka bana ba émission. Sikoyo lokola bana ba manque, moni nesa nesa bazala ba marque ba argument. Très bien. Bavandaka balala balamuka na ba chaîne ya bato. Baluka bamona elongi oyo ya koloba ba créer likambo. Très So bien. contrairement na ba youtubeur oyo balobelaka sila, avantage na biso, So. désavantage na bango. Très bien. Elaka nini ke biso bato balobelaka sila, ba mutu tête bien faite. Très bien. So avanda bi ke fona loba likambo songolo paka to ba likambo biloba loba te. Oui, Mbondo obela eza mayele. To mona ba mupepe mona fin de l'année mupepe ya rebe belé. Mutu akobela aza pe mokolo, aza âge avancé. Avancé. Peut-être pe tension ekotungisa ye, peut-être pe malaise, peut-être pe peut-être. Mais yo te ke so mutu abeli ka fa sa kasi ja SOS. Non. Maladi nyonso basala yango SOS te. Maladi nyonso mpe te so obeli ka kozwa mbongo ya n'importe qui ya n'importe quoi mpe esunga yo. Oyebi na kanisi nini te n'importe qui na n'importe quoi opesa mpo esunga yo. Très bien. Tonton Zuma, on se voit parfois, nous sommes des Bantous. Okay. Moto déjà ça ozoki c'est na ba propos na to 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 bongisa te to ça yango bien. Mbondo déjà ça lekisa la belle vie da maloba. Okay. Donc mbongo ya belle vie kozana la bienvenue te pa mbondo. Très bien. Auto en vérité. Okay. Tout ça bien. Ouais. Na ye moko mpe Bellevue ata so apesi mpe mbongo mpa mbondo, apesa mpe na bamitema misato na motema ke ya 12 awenge. Otoki yango bien. Alobi abeti lisolo. Ah, wana kope toyebi ndako wana, tozala kuna, tozala kuna, touta kuna, touta kuna, toyebi yango. Oh. Mama aloba différence ya biso na bango, avantage na biso, désavantage na bango. Ngai aloba makambo nayebi ndako, parce que bango bavanda na sila te, bayebi sila te, ce désavantage na bango. Très bien. Mo désavantage na bango ya wana, tozalaka na mbondo. Tosola bien, tosola. Soki mbondo abeli to asengi aide ya Bellevue de ye moko mpe, Bellevue apesa mbondo te, apesa mbondo te. Pourquoi? Parce que mbondo déjà bapropos ezalaka era mingi na désavantage na ye na avantage ya sila. Très bien. Mpona actuellement na ndenge ya na ndenge ya théâtre ekendele, toyebi toa badoa babranche ya makasi ya théâtre ezaka moko, c'est famille libota. Ba famille liboma bayaka kaka koforce, bayaka kosaka mwa coup de pouce, banga batinika na ndenge mayele, ocomprendre? Sikoyo so mbondo abela, aleka te sa SOS na télévision mpo koyoka da français ka mbondo alobaka, amona déjà eza famille ya malonga. Très bien. Toki bien. Ok. Amona déjà eza na famille ya malonga. Mbondo mpe amona mpe azali mpe moto apasi mpe te, azali kaka moto alingaka neti ete alinga baémission, alinga bavérité. En plus mpe bavérité mbondo alobaka non, tomona mpe papa elombi ate contredire ye. Donc on comprend que mbondo abandi makambo ya solo bongo te. Na tele émission, entre parenthèse, na tele émission papa elombe asala na mire nkiamvu na motu wana bosani bande bandeli ti suka naluka place papa elombe arépondre mbondo, mapesa arépondre mbondo te. Quelque chose qui est faux, quelque chose qui quelqu'un qui passe à la télé pour salir ton image, quand toi tu viens à la télévision, il faut qu'on explique ce que makambo mbondo abaza ya lokuta. Bodémentir biso ces oxygène azalaka kuna, asala émission asalaki au nom de papa elombe, tout ce que mbondo dit, c'est faux et archi faux. Pa mbondo aka na bapreuve na TV ti. Wawa, mbondo mpenza na bapreuve. Aka na bapapier. Oyebi ke na ndenge tozalaka mpe mama tata kuna, toyebi mpe te. Donc cela veut dire que mama mbondo alobaka soki ezalaka lokuta, fo bayaka kodémentir biso. Moko batika biso na qu'est-ce que c'est. Donc tondimbela mbondo à moins 85. Très bien. Tozongi, tokangi parenthèse. Sikoyo mo makambo bongi balamusa mama mbondo, ye balamusa na matanga ya pe ya son homme Flore Makinis. Oyo bajournaliste bakomeli Bellevue, basenge mbongo nayebi toke toke tosala eloko yango bien. Flore Makinis akufa, bakunda ye, pe ya son âme. Ata serani mpo akokata na Bellevue ekota te. Flore, baflore bakunda ye te, tosango bien. Grâce Temo, toke bien, Grâce Temo azalaki parmi baorganisatrice ya obsèque ya Flore Makinis. Aza na kati ya communauté. Grâce Numbi la diva, napesa mbote, ye mpe aza na kati. Tanya Mabedi, Barezi, baza camarade na ngai Diego le Mignon, baza na kati ya organisation. Est ce bayebisa biso, bapesa so rapport ke Bellevue apesa combien? Bango créer likambo, balinga babimisa moko bango. Eza wapi na akendaka? Napesi bato bazala na kati ya famille bota Remi Kovo d'or, masa na nga azala na kati ya programme ya matanga, ayebi. So bakenda oloba, baya oloba na télévision te poani balinga kolatisa mama bango makambo boyo etali ye te. Balinga kokotisa na kati ya babêtise moko boye, yango soki efingisa mpe mama bango na kidiba. Très bien. Elo babosana yango wana. So bongo bokomisa mutu na bahonneur mo boye esengeli na ye te et rendre plus bas. Nde bauta baloba ogowa koya gowa koya batiela. Nalobi e au moins songo bongo bokomisa mutu na hauteur mo bokomisa ondire ye nde nzambe, ondire ye nde grave, bosatendre chute nde eza mabe. Voilà les retombées. Ntango boya neti boyebisa mama ndesi nde tosala bien. Namoni baémission esalemi kuna, baémission bato bazanga wana, nde basanga ekiri bango, bazanga bane, bazanga wana, basala émission mbondo azangi mbongo, il faut Bellevue sila adébloquer mbongo apesa mbondo. Sila n'est pas mativiste. Sila asa makambo te mpo mokili emona. Sila asa makambo te mpona impressionner mokili. Sila kona na pasi te, andimaka. Sila aza te lokwa bato mosusu bandima te bakozwa na vie. Motu so andima te kozwa na vie, akoma na bisalasala. Omoni peut-être avandi kaka boye, aoliaka shawarma, afilme, aolia kaka tacos oyo bato alia normal, asnape, akomi bisnapa snap, eza motu ya makolo. Andima te na vie akozwa. Motu andimaki na vie akozwa, motu ayebakaki akola na famille apasi te. Biso tokende matanga basila epai na bango na Gombe. Tonton Zuma, porte basila ya ndako sentir bois noir. Tozalaka wana vraiment, tomona. Tala porte ya basila ya couloir ya oke chambre ya sila à l'époque ntango avanda nepa bango chez les parents. Tala à l'époque. Toyeba à l'époque. À l'époque, banzoma ba à l'époque. Ah, kopuse nga te na tuna. Nalobi bala ba l'époque. Neti nani? Bango nyonso baso ba succès miko bala prendre ba l'époque. À l'époque na matanga. Okota na paka basila tali porte nanu ya kokota na couloir. Ate. Likambo eza monene. Tala porte kilo. Donc sila mpo aswa mpona sunga mbondo. Asunga mbondo ya mokili emona pe te. Très bien. Wana ko choquer bango. Kei kaka papa, kei kaka tosala. SB na poto. Asilama. Pasi la boya likambo naloba ngo. Po ezomata nga. Ezali ka SB na poto. Aboya naloba likambo po ezomata po eloko nanga engeza nde bombe. Moni moto mosusu asunga bato na discret na ndenge ya kobatama. Pasteur ata ozali ke cache toi bombama. So pe sila apesa ata mbondo mbongo dejà oyalakisa na mokili réseaux sociaux te. Très bien. Sila aza différent na bato misusu ke so apesi mbongo faut camera ya non. Lokuta. Vraiment. Sila aza cop ne te. Ngai bolokoko tokutana na sila na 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 cimetière na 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 cinquantenaire. Jour baoke baombome Suzy Bantu. Na Aisha Okoko na masana nga Jonathan aza na Lemba. Donc eh eh mamse odekare mamse mona bolokoko eh basololi. Dès que namona mona de wana mutu nanga. Abela biso pasi sila fina biso quelque chose maboka bi pardon. Eya na réseaux sociaux te na boya pe na mars na lobi kaka. Ah na boya na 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 pe ba na loba kaka. Abi bokabola. Donc kasi boloko na kufa te mo botuna. To ko bi eh yengo pa kabane. Kebe soma eloko oyo. Ya to soma eloko malonga pe to tala to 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 filmer lisusu te. Ka 10 minutes to filmer sila ne koki. Kwa YouTube ezalaka ebele to ah so tozo na kati kuna. Bon. Donc ça veut dire que asala likambo te mpo mokili emona. Asala likambo omona aza na possibilité ya kosalisa ye. Soki maladi ya mbondo esengi basusila apesa un plus na ye opesa. Soki esengi te esengi na yo mpe te. Na mokuse bonne guérison. Sila akopesa te bepeta babakuku nde bakopesa mbongo. Très bien. Ba mama zozo baza wana, Mama zozo bazali, ba Yoshua bazali, bato bazali. Mayemba ba mama. Bato baza ebele balingaka mbondo. On est bien Bakopesa. blindé avec les abakuku. Donc on n'est pas tozalaka te ke faut sila Il faut pesa pas sila non. pesa. Non non non, on n'a pas besoin Sila de sila. akopesa pe te. Akopesa pe te. Bato Oui, oui. bapeseli. Bato ba- Oui oui. Aza star alela kombo na ye. Sila moto alela kombo te ye mwa miliela kombo na ye. Très bien. Star asola asalela kombo ne faut miliela kombo ntango oza en vie. Vraiment. C'est ça. Merci beaucoup, bonne guérison à notre papa Mbondo, Tika Nzambalola Batela yo. En tout cas, bino bandeko bokoloba. Si vous pensez que oui, nakolia na sila na restaurant na kanga photo, en tout cas, Bino bo na ba o sala sila mais évitez bolingi. Babi obi oyo Bellevue apesaki babi Bellevue Eh, yango apesa tozonga apesa tokoma bon. te. Yango toyebi ke oui, neti dossier ya ya ndeko na biso Dipine babi ke oui, Dipine ntango azalaka na grande sœur na ye c'est un bagarre na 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 hôpital, ndeko Bella apesaki bango 2000 $. Luvunu. Luvunu. Luvunu mito. Toto mito. Oh, mito. Nga deka na bi mito. Luvunu. Ya za la pat, ya la, la patata. Vidéo. Vidéo. Luvunu. Po ya sala nyonso kaka na vidéo. Luvunu nayebi ndaku. Mama aloba nayebi ndaku. Masaka barezi baza kufi aza en vie, joyeux Noël meilleur vie. Babanganga ko. Babanganga ngai sono aleka boye luvunu nayebi ndako na bien. Yaya. Ya de loin awa. Bakino talaka visite ya ya de loin ka pamba. Ndi mwa malamu. Eh, a mokili oyo bobanga. Okay. Onde moto asinda te bafilme. Onde moto ayebeli oyo te. Arrête ça. Kosala boye te. Wana azopekisa video. Non, bofilme Bofilme te. Ya de loka pasi. Non. Eh, ipo. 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 Yaya. Problème eza, hein? Soki. Merci makasi eza pe te, hein? Amona tikalika mongo. Tala, parce que tovanda mito. Toto. Vraiment. Vidéo ya. Vraiment. Merci beaucoup. Mito. Mito, pourquoi? Mito. Parce que soki toyebi ke nde mabele afonctionnaka, so apesi quelque chose, amesanisa biso bongo, akopesa mpe en cachet, toyebi na biso mpe te. Mais biso tomesana déjà, makambo nyonso asalaka, il faut asina mpe, il faut tomona bayoutubeur baye bafini, bafilme, ematieki nde tomesana bongo te. Toyebi ke tongo tomona bavideo ekite mata, so tomona bavideo, tomona esende kaka lokuta. Akopesa mpe 2000 dollars, azangi le 2000 dollars te, mpo nango aka boss lady apa nango akopesa ne. Mais so ndenge nayebeli mare, nde mpe mare afonctionnaka, onde mwa video fo ezala. Parce que nde video eza, tomona neti mwa manque ya considération. Considération. Kaki nde tomona mpe ya de loin mpe ndenge atikali mwa quelque chose, mais onde nandimi te ekomaki na mwa quelque chose kaka, c'est bon, normal kaka. Mais nandimi te 2000 dollars dipi nazwa ete dipi nazwa mbongo moto amemaka, eza émission oyo basala na Daniel Ebika. Nde pesa dipi nde makala ye wana, dipi nango ye wana. En fait, tovanda mito toto. Vraiment. Avançons à autre chose. Merci beaucoup. Toujours avancer toujours, hein. Avant de dans le dossier, nous, tout le monde y a fêté 55 ans. Ça va? Au souhaitait, hein, 55 ans. Ah, ne oya eza 55 ans. Grande sœur. Au moins, grande sœur fêtait 55 Ah, ans. Toto mito toto, ah, luvunu puisque okosa. Yaya fêté 55 ans, papa. Tokepa tozonga mpe epai mama ba age mpe koyi makasi bongo, pourquoi? Bien bien, en fait, to se voyait la face te. Mutu na mutu ayebi place, ayebi age na ye exact. Tokosa motu me tokosa conscience na biso mpe te. Surtout mokolo okufa. Soki ntango ete okufa, basala so biographie oyo batangaka kuna. Azalaka na nde na age age oyo. Tokosa age pourquoi? En plus age bobloba tomona bana oyo bobota ye ata na concordance te. Bakoko na bino. Na bakoko na bino, elesa mwa déséquilibre ezali à la place. Olobaki oloba age nobikeka na nanga mokolo na ndimi na nga nde gabi babengeli babenga ye gabi abike aye mokolo, mais na mokolo na nga na génération mona songo na génération na pakala esani momaki ata okosi age, eloko so elakisaka elongi ya oyo aza mokolo ate oyo te oyo nde esenga mpe nanga mokolo. Bato batianga mwa nga na mokolo, nga aza mwa moke te, nga aza mokolo, nga na ba 30 quelque déjà. Siko 55 na bien, siko 55 na bi 55 ya déranger. Te, déranger nga te. Namoni par rapport ya age ya mwana na ya koko, ndenge concordance wana esa balance te, ça se fait voir, on dirait moi ya mwa louche te. Wana age abale. On dirait Wana ya ti age abale. Bango bajoueur bakata ba age na guerre. Bajoueur bakataka age makasi. Bajoueur basalaka bongo mpo ya nini o? Yaya tie Les millionnaires 55 en ans. culotte, Oscar Maritou, na lelo mabe wana kisasa, Oscar na komona yo te, Oscar Maritou, les millionnaires en culotte. Ah, mais tozuma makambo nde ekende kokosa ba age oyo kitoko te. Tokoma na niveau moko peut-être mpe ke bokomi kowangana na baparent na bino na bana bobota. Na niveau tokende. Yaya bi na maternité bozala te, na maternité abotana ye na mwana na ye bozala te. C'est ce que abota mwana na age nini? C'est ça, age nini? Oyo Abota babi mwana mwana 41 ans. Boso mwana 41, ye 55 ans, seki mwana abota mwana na 10 ans. Na 10 ans. Abota mwana 10 ans, azala zemi to 15 ans. Ah, te, na kani baza 15 ans, bango zemi te, bishop nde mpe 15 ans mpe. 15 ans, c'est bon, mais C'est peut-être 10 ans. Peut-être ya baviolaka ye, peut-être totuna ebe. Excuse nga, koma ya elingi nga te, toni kosokoso makasi boye nano combattre Obi nde yango. alongolaka ntango bokutanaka. Eza problème na nga te. Naza da déclaré 1 mètre 70. Ndima age ya yaya. Te, nalobi kaka na kamwe kaka par rapport à ne ezokende. 55 yaya osepela yango te. Ah te, botika kokosa. Wana age abale. Uso tobi kaka ke na mokolo, c'est tout. Nyonso opesa, bopesa badétail to mpe tolandela na subasima na baage na bato bokona, bato bobenga bacamarade. Obi elo esalanga bien, mama na bango ezalaka nini? Ntango bazalaka na bacamarade bango nyonso, série nyonso balobana lobana na makambo. Parce que lokola na batendance ekoma onga na kote, onga na kote oyo, parce que bato ya kote oyo boyoka baage ya bato ya bakote ngo bake oyo te, yebisanga age ya boye. Namona mpe carte voyage, voyage moko tokende na Lwanda, tolala ne chambre moko, namona carte na ye, namona passeport. Très bien. Bokosa biso pourquoi? Mpo bacamarade na bango basola te, to bakoma baya na biso. Me namoni botikali mpe na soni, mpo bolobaki ke wi mwana yaya aza na zemi, mwana yaya alakisi deya ke ane na zemi te, ni bolobaki aa na zemi ya journaliste, ane mpe na zemi ya journaliste te. Déjà ye mona journaliste atia na zemi te, atia zemi ye mpe garçon na bota. Batielaki zemi. Garçon na bota, garçon bota azala kwa ye. Tozomona bato mosusu kotaleka obika oyo, j'ai pas le temps. Moto abota ayebanaka biso mpo moto aza bongo, moto abota azala bongo. Ye alobi ke ya mobali. Jamais azwi mobali yango, mobali yango azwi awa yaya mobali ata na ndisaki mobali te, apa kama ndefu esili nyonso, etikali kaka makudala oyo mibenga ye mo makudala mpenza ya makudala, azwiki mobali yango. Vraiment. Merci beaucoup, tozo avancer toujours, tozo poussa na biso mwa muke muke tokende ko chuter, mais tout le bien nano sur euh, otalaki sortie ya sortie médiatique ya maman Moseka. Si, Maman Moseka, otali ba propos na ye obi que oui, tout le monde baza famille liboma. Tout le monde est à Bakouk. Euh, obi? Tout le monde est à Bakouk. À l'exception de personne. En fait, tout, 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 tout qui est bien, non, sur le belon de l'émission. Bato ebele oyo oyo basurnomme bafanatique ba bakombo batala sila na TV à l'époque. Tonton Zuma, tosala basemblant te. Omoni omoni akoswana tout, tout, tout arme est permis. Omoni akoswana tonton Zuma longo kuna yango longo sa mwana bato zemi na kinkole. Ebuta okende obe kinkole te. Yana koswana. Na kati ya Simba, naloba eloko oyo, je pèse bien mes mots. Papa Elombe a donné beaucoup des éducations, apesa ba éducation ebele pa bana na ye. Mais bana ebele bayoka Papa Elombe te. Très bien. Pour preuve, bazala na bakoma ba complexe ba ya na bango, notamment Sila Bisalu. Tout ça yango bien. Maman Seka alobi ke bozela kaka merci ya groupe Esimba. Oui, Bible même olobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Soki toke plus loin la Bible elobi pe vous aurez les ennemis de vos propres maisons. Très bien. Omoni moni mamba mama mama Seka yosala. Eno ka réponse ba ba question ba youtubeur ba youtubeuses. Mama mama Seka yo répondre biso ka ki bato ya groupe Simba baza obligé te ya kosepela na na élévation ya Sila. Oh, mais sikoyo sikoyo Bato bango te pourquoi? Pourquoi? On irait na ba propos mama Moseka ezokende batielaka ye bamiraille bamire Mire, donc ako andimaka avancer te te, kaka kozala mpe ako bongo bongo, ok. oyeba élévation ebele. Donc nga kuta etai nga kuta j'ai dit oyebi elobanga ata malika mania bananga de carré so Nzambe abandi opambola yo ocomprendre ba vraie face ya bato ebele. Tala tosala tosala eloko bien Sila eloko te. Sila tunaka epa bato azalaka na botama na bato ebele na groupe Simba. Très bien. Lelo banda Sila akomaka Sila Bisalu SB bamaku baye basimposa ta bitumba na bango ebele. Ka epa bandeko na ye moko. Toke mosika te, ka na famille na ye, famille oyo d'accord abike badoubli bazala ebele ka na famille na bango moko. Siko so neti mama Oseka, oui, oza mama, oza yaya, ba mpe bagénération moko na basila yango po mama Oseka na basila baa bagénération moko. Mokolo moto aya te. Toke na logique. Moseka aza mokolo ape mokolo. Te, nayebi nanga age te, mais toke na logique. Abaki aza na 47 ans. Te, sila bana ba 40 quelque, donc baa bagénération moko. Donc so okotaka chiffre 4 to bata génération moko banda Mais age ya bale 40 balongolaka 49. 5 na age ya bale balongolaka 5. Siko ntango yo ya télévision oyebi ke mpona tout le monde est famille ozoloba wana. En plus olobi ke bozalaka ba remerciement Sima ya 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 Simba. Groupe Est ce Simba. que so bapesi remerciement te, est ce que trophée nde kochange kombo te? Échange kombo te mpo bino bopesi merci te, elakisi ke bwa nde mitema mabe. Très bien. C'est clair. Mpona baréaction ya bongo. Elakisi ke motema mabe, elakisi bwa bagere bwa bacomplexe. Po comment expliquer moninga azwi batrophée, asali fierité ya mboka, mokili mobimba bake Sila félicitation, bato ya États-Unis bakoki ovanda te, babi ke non, cette fille a mérité interview na chaîne américain, atobanga Sila ko abi mérité interview na chaîne américaine. Sikoyo yo ndeko na ye, botourne nde ndako moko, ata bwana baantécédent na bino, oleki na télévision olobake trophée ya Sila bozalaka remerciement ya SB ya Simba. Vous êtes des méchants, bo mitema mabe, c'est logique. Bo mitema mabe mposo, bo mitema mabe te, ata ya semblant, ata ya semblant. Très bien. Elo ezoboma bato ebele bandimaka te bato mosusu bakozwa na vie. Très bien. Soki oza barelation no personnelle na belle vie, quand tu passes à la télévision, mama Sila, fuck you, betango kaka zapango. Très bien. Oza mpe kaka biso oyo bateke Sila papa mpona nini te bopesa faut bopesa félicité eza Azomérite mpo eza ndako na ye. Eza obligation. Oui, c'est une obligation. Aza Loba. naloba na Bimisa. place oyo. Bimisa ya. Aza noyau ya kati ya groupe Simba. Très bien. Na groupe Simba wana, so bapesa baexemple ya bato babouja groupe wana, Sila na deuxième personnalité. Très bien. Onga naloba c'est Sila. Après président Elombe, Sila. Après président Elombe, c'est Sila Bisalu. Très bien. Abouja na nini? Na ndini. Na kojouer, ajouaka kitoko. Très bien. Adégageaka expression faciale, asala théâtre te, bato ya théâtre bayima mona oloba. Très bien, avancez papa. Adégageaka expression Expression faciale. faciale. Azalaka baje ya scène ya kitoko, ayebaka kopesa moto, bapesi ye mpasi, ayambi, azongisi koto. Te. Alataka kitoko, amako poussière te. Olobi? Amako poussière te, alataka kitoko, amataka talon, alataka atya bakabelo ya original. Oh. Tala moto asila mwasi ndaki lelo fi ya fi fo suki Vietnam eye. Babenga Vietnam. Vietnam air eye. Plante ya molai ti awa. Faut lata kitoko, faut mata talon, faut mata 18 cm, faut bwaka elongi make up. Très bien. Parce que biloko nyonso si alakisa ngo aya nango. Soki ntango bino mo bandeko mama moso olobi ke est ce que soki opesaki ye félicitation te elakisi te elakisi ke mbwa mito ba bacomplexe wa mitema mabe mpo moto aka motema mabe te, moto aka motema mabe te jamais akoleka na télévision ya neti longa nakende ya Dubai boye oyambi Baresi bazobiki Baresi nde kaka akende ya Dubai esala ndeni. Est ce que ya moto ya liboso akende Dubai omi complexe, omi bao jaloux? Logique. Oh, félicitation. Bato misusu bapesa bafélicitation hors caméra, bato misusu bapesa bafélicitation na bawhatsapp, bato misusu bapesa bafélicitation na baappel, moto mosusu bayaki nao na télévision. Nalinga nanga Sherika Tumba, nakosala te. Awa Sherika mpenza noko. Alaka vrai. Sherika mpenza noko. Nalobaki eloko na répétence na émission tozuma. Azala Sherika Tumba mpo na motu te. Azala Sherika Tumba mpo na qui que ce soit te. Azala Sherika Tumba mpo aza Sherika Tumba, asimposa. Aluka vine ye mona balemba kuna aoleka epa baprésident Duce ti akóma lelo Sherika Tumba. Donc basangana balo banso bakoloba je m'en fous, Sherika Tumba leader. Aleki bango mpe, aleki mpe banoko ebele na esprit ya Simba. Banoko mpenza ebele ya Simba, Sherika mpenza aleki bango na esprit quoi. Banoko ebele mpe ya groupe Simba nde bazala no bacomplexe ya bandeko bango ya basi. Wana oza na raison. Bapere bandeko bango ya basi. Bamukala baza nde bamukala. Na biya na mabe te, nde na mabe te, logique. Obi complexe mabe, faut koéviter ozala complexe. Très bien. Po koyoka baréponse mama moseka, Nzambe alimbisa nga, nayebi te so oteni nga rigueur, so okangisa nga, je sais pas, mais je trouve okangisa président Elomba pesa. Na moi mama moseka nde aza complexe asila. Olobi? Na moi mama moseka nde aza complexe asila. Ce que j'ai fait, c'est en résumé. Par rapport à badur. Bapropos. Bapropos. Na bien tosala eloko bien ya Thérésia olobaka ke yoza bakok, yoza bakok. Parce que ntango mama oseka bi ke tout le monde famille libota ye nde betela maboko, tosalaka elo moko biso na bino ti esala nyonso kopasi oza elo mosusu. Pourquoi biso biso tozalaka 50 50? Mama oseka ozalaki no mpe kaka obligé te mpo envoye na mama oseka onde nasile nasile esimba nango te mpo banda mpe SB ebanda nga namona nanga mama oseka na SB. Donc mama oseka joue na SB, mama oseka joue na SB te, échange nango sila pe te. Bato ya groupe Simba nyonso bapesa sila félicitation, bapesa félicitation te, échange sila te. Sila, sila aza bacook, aza un bato peut-être c'est sila bisalo, un point, c'est tout. Ok, merci beaucoup. J'espère que oui, boyoki, et ça fait vraiment très mal kota la famille oyo wuti. Eza nango mal te, toyebi bango bandima te ke esila kobonga na vie. Mais ozomona teke bafardeau nyonso tout bazosengaka président Elombe, parce que bato baosatake na président Elombe. Président aza eza bima na makambo wana. Te, baosatake na président Elombe te, baosatake wana président Elombe te. Pourquoi? Parce que au moins makambo nyonso eleka na ma musique, par exemple mama bagene bacarré na bagrâce, fallait ayebi ne nyonso. Papa Elombe ayebi ne mama nyonso eleka, il connaît tout. Akoka nde ozwa décision te. Mpo mona papa alobaki ke oui, soki concurrence ezala loyale, ezala bien. Abaki accompagné de ke oui, concurrence ezala. Ya bino te, mambo nyonso eleka na musique entre gene na grâce, soki exemple eka ya musique, fallait ayebi yango. Ya mambo eleka na réseau neti bamamo seka basa basortie médiatique, papa Elombe pa monyango ayoki ti akoka nde ozwa décision te. Alingi bango nyonso nde makasi. Ya mopesha na poto, c'est bon. Ah, normal kaka. Mbonge mbonge o, mbonge mbonge o, mbonge mbonge o, eyala eya nga nakoki nga. Ah, passons autre chose, avançons dit. Bayambaki yaya, omoni bafoto te? Nayamba ye. Eyaki nde États-Unis. Ye bazovoyage, ezozwa te. Baya kozala coaching avant bavoyageaka, yana na mabe te. Il faut kozala coaching omona mama bavoyage to ba numéro 1 bato bavoyage, numéro 1 mama bavoyage eza sila. Na ma émission ya film azanga azala kuna bi bosotokela Dubai e yo na répondre ma chérie ya na bamindele mosusu banda babotama na bamona Dubai te. Très bien. Tosango bien, moto mosusu banda botama na Canada, na Paris, na Londres, na mboka développé, na amona Dubai te. Dubai mboka ma pays des rêves. Très bien. Yo soma bajoueur ya minene baolonga bamona baya kosala bavacance bamona Dubai, abanga Dubai ko. Yo banga obanga Dubai te. Donc il dérange bango nde bakenda mama Aisha. Te ya bana problème wabi Dubai eza nini? Yo. Ye moko banda abotami ata Lubumbashi pamba kete. Bana. Yo vandi boye basengi yo passeport moto moko azwelo azwelo billet ata bino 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 banga ba déclaré. Vanda moto moto asengi yo passeport. Il faut tuna pena bango so bana ba passeport. Te bana bazwi passeport wapi? Ero, déjà 50 bazwi yango wana. Azwa émission bafuta bango na 50 mikakatano. Oh yaya. Omona ba basi bawelela 50 nde likambo mosusu. Ebo passeport asalela yango susu. Yokana mama Dubai, tozuma. Ton Dubai, moni bino bino ton Dubai bato, tozuma. Dubai, c'est quelque chose. Vraiment. Yo mona Burj Khalifa, babi immeuble le plus long du monde, Burj Khalifa. Désert oyo bana Israël bakatisa wana oleki yango, oke mpe batielo aigle. Moto aka na poto hmm. ana posa mona Dubai mindele so omoni soki okita na aéroport ya Dubai hmm. Ya Afrique eyaka mingi ba 6 heures ya poto ya Europe eyaka mingi ba 11 heures 12 heures 10 heures au moins heure mindele okitaka na aéroport abandi snap je suis à Dubaï osenga demande wifi Dubaï Dubaï Emirates pe Emirates arabe bato basukela Dubaï. Dubaï eza pays moko ya pays de rêve. Ouais ouais, eza pays pays ya tourisme pays ya tourisme. Bato mbongo ebele. Po to place à repos mais Dubaï eza place toke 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 enjoy. Toke na bateau. Oh ma chérie, en passant si na Dubaï, c'est pas notre problème. Vraiment. Merci beaucoup. Tout le monde vraiment na suka. Mais qu'est-ce qui se passe dans le dossier ya yona ndeko Barezi, balobi ba nani ndeko Bella atangisa bino, asalela bino bolamu ebele, mais lelo bozo nier nyonso tout. Ah. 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 Mais bandeko na bakovanda bakofinga bino. Ah. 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 Eh. Nga na mwana muluba à la base. Na 1m70. Naka na pare-choc, na kingo ekatana. Mama biso atangisanga na mbongo ya mokie na ye wana kaka. Na ba ekolo oyo ekokela na msinga muno ya mokingo na ye. Parce que nayebi te. Bato bato na oyo ebele tana yo choqué bango. Bato na oyo oyo bango baza bango bango bana problème ya formation. Apesi bango formation te. Ka biso na pe atangisa biso. Na école ndenge atangisa biso. Primaire. Alors ça des français, je monte, je descends, je fais comme ça. Oh yaya. Atangisa na bango. Atangisa na bango. Bolia sani moko na ye. Oh bona kosaka. Babi ke oui okosaka. Oh, batuna ye. Aza en vie, akufi te. Batuna ye, mwa kosa te ngabi oh tolia boye. Même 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 endroit. Et le soir bango yango oyo. Tolia sani moko toyebani. Toyebani. Ah mère na nga. Sœur na nga, ayebi nga. Mona ba mona ba obika je je peux tokokoma ba mura ba biso oyo. Bapika ya. On ne pleure, on ne pleure pas. Interdit de pleurer. Ama ba oh to bunda, ama ba bunda eza te. Ama ba te finganga, finganga yaka pe aloba madika oh te. Moni moni na boye. En aucun jour on va que yo papa na maman na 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 tante. Par rapport à éducation récit. Te na ba makambo na na makambo ya leader na bino. Na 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 leader na za makambo te ya biso aleki na makambo. Très bien. Pour preuve, il y a biso si la carte, il y a biso si la world, il y a biso si la bwakamaka, il y a biso si la talon, il y a biso si la ba trophée, il y a biso si la kitoko. Parce que bino bwana ba problème ba trophée nanu, si vous avez ba trophée. Malek Beya. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de notre analyse d'aujourd'hui. J'espère que oui, bandeko balandi. So balobi likambo bo comprendre boki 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 se ressourcer. Bureau ezali non, bureau elongwa ezali. Bureau ezali. Restaurant ezali. Boki tona na restaurant. Nango atiali batémoin te mpo batémoin tosa bango bien ti lelo. Bonjour na otya batémoin babengaka décarré na bonanga. Moni naki émission nga boye. Yalaka bino babengaka décarré évite nga na makambo na bino. Aka kuna na bonanga. Wana nayebi kombo na ye. Grâce Tembo. Passeport rouge. Bon séjour. Ye kuta alingane bo évite nga na makambo na ngai. Nde bandi nde bosisa etali ngai te. Wana koloba grâce. Nalingaka ye. Ane mobali. Te amwa mwasi nayebi. Merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka. Dernier message bambote pe numéro téléphone pona bandeko ebele balingaka vraiment. Bato bacontinue kovote Sila Bisalu, Très bien, surtout na, surtout na, na Ghana wana. Toza toza besoin mpe ke trophée ya lisusu, parce que biso bato ebele Fally wana oza batrophée ebele. O Fally lelo tocomprendre de quoi Fally est capable na na mokili oyo ya biso, na ndenge ya baAfrique. Po totya Fally aza numéro 1 ndenge ya baAfrique, na ndenge ya kidiba mpe tokokota mpe na ndenge ya baEurope kuna, mpe tokokota mpe na ndenge ya baAsie, tokokota mpe par-ci par ndenge ya kidiba. Donc Sila Bisa, totya maboko, moto aza baidée malamu, faut topousser de l'avant. Très bien. Félicitations na Sila Bisa, le bon séjour na Dubai na ya Sylvie Bongo. Tala équipe asila ate ya Ya Sylvie Sylvie Bongo. Bongo. Mama aza mayele oya te. Mama Aisha. Ya Sylvie Bongo aza mayele mo mama na nayebi te. Ya Sylvie Bongo, meilleur vœu, joyeux Noël. Nalingako ya Sylvie. Vraiment. Ya Aisha Okoko ya nanga motetela eke mafumbe, moto asala 77 émission na Papa Wemba, ya Aisha Okoko. Merci beaucoup, meilleur vœu, les meilleurs facile ya biso numéro 1. Bato ya théâtre nyonso, bato balingaka de kar songo, obenga, obenga na plus 243 82 54 74 894, plus 243 82 54 74 894. Totapela mwa bafête. Meilleur vœu, mwa code mingi, mwa code. Code. Babaku bayoka, babaku. Te mama Zozo na Inde. Inde. Boss lady, mwa code mo esa mpe bien, ekosunga mpo bana bayaya batika fo balatalata, fo toketa zambe ata le 29, ata le 30, tokeza mpusu mama bilamba. Président Yoshua, bato balinga décarré Ebuche Kabuku, trois fois star, la maman Mam Boss Lady Alima Kamara depuis Brazzaville. Merci aussi à Madame Rokia Kamara depuis Brazzaville. Un grand merci. Et le moi, c'est que décarré, Brazzaville, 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 ça partout. Eh, bon, mtema mabe, bon, bandoki, hein. Bon, bandoki penza. Ate. En tout cas, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre analyse d'aujourd'hui. En tout cas, on a 5 bandeko, surtout à tous les abakouk de père et de mère. Continuez toujours à voter, bon, continuez toujours à voter, bon, continuez toujours à voter, bon, continuez toujours à voter. Mam, c'est Sila, Pomba ya scène, Pomba ya cinéma, na biso, fierté ya République démocratique du Congo, Sila Bisalu wetu. Donc, bon, continuez toujours à voter, bon, continuez voter, vote, vote, continuez toujours. Il y a tout ce bandeko, film na biso, Sila l'américaine, euti ko Sila, bon, moni fin ndenge salami. Oh, Sila, ça En tout cas, inspiration. soko sali Eh, te, bon, bon, bandoki, hein. continuez toujours na kotala film, bon, partager film, parce que nous sommes toujours là pour soutenir notre sœur Sila Bisalu. En train d'appeler ba meilleur venanga à Sila Bisalu depuis Dubaï, accompagné na grande sœur na ye, Sylvie Bongo, accompagné na Habibi. ndeko na ye, Quand tu dis Dubaï. Aïcha Okoko. En tout cas, ba bon séjour na bino, tika Nzambe afumu kimbangu abati ya bino, et je dis à tous les abakouk ba bon séjour, ba Meilleur ba vœu. meilleur vœu na bino, hein, ba meilleur vœu na bino, boye bakaka oui, toza na mois ya ba fête. Fête yango ekomoki na suka, babakouk bolobi nini? Bosunga Mazozo na mpenza. kati ya Inde, Mama olobi Zozo nini? na kati ya Président Inde. Yoshua, Président président Yoshua. Babakouk, Mama Fi Maemba, Mama Rose, Mama Rose. En tout cas, tozalisi bandeko nyonso surtout bameilleur vœu na bino. Soki Nzambe alola azongi te, tokomonana na mikolo oyo ezali koya. Bye bye. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Cams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Cams Beauty. Bawezi baza. Wana tshona nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo awa, nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Cams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo. Donc awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc ezwaka espace na make-up nde esalama awa. Donc awa ozala décide. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamariés, okodécorer mituka, okola perruque, tout, location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, 123. Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye makambo eza. Voilà.